mama, azali mama, akotikala pe mama. Mama zali mama ya solo. Mama zala kana fiction monene pona mwanana ya. Akotikala mama na jamais, mama zama. Mbisa bibana to yeba. Tous à la reconnaissance et pas na ba mama na biso. Thank you.
che na ye. Pona bolingo na yo chéri, eh. Chéri, eh. Pona bolingo na yo mama, eh. Mama, eh. Je vais tout quitter, tout abandonner. Déchare tout doux, pour causa de teu amor, raya. S'il te plaît, reste avec moi. Donne-moi ton amour. Kota na mote manangai. Donne-moi ton amour. Tosote bajaluna silikoti koti. Silikoti. Bolingo na ye ponanga eko ki koki. Eh, eko ki koki. Upendo wako ni wangu. Upendo wako ni wangu. Pona bolingo na yo chéri, eh. Chéri, eh. Pona bolingo na yo mama, eh. Mama, eh. Todo mundo me fala mal, yeah, yeah. Só por causa do teu amor, yeah, yeah. Se tá aqui com joia, se tá aqui com joia, eu não quero saber. Italinate, não é na poni seio. Wewewe ni penzi wangu. You are my lover. Porque tu es o meu amore. Eh eh. Shona ngai ya motema. Eh eh. Oza shona ngai ya motema. Ay ay ay. Esti na chayo na motema. Eh. Na chayo na motema. Esti na waki sabajenda. Eh. Na waki sabajenda. Eh. Pona bolingo na yo chéri. Eh. Pona bolingo na yo mama, eh. Mama, eh. Haya, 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 my baby. Haya, haya, haya. Thank you.
Thank you.
Le meilleur de Paris, le spécialiste de l'événementiel, pour la réalisation de vos reportages, photos, vidéos, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image. Au 00243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image, Beauté Image. Mosala et Zanaba Kolonengo. Beauté Image. Tu bateli kimia.